Stade Martyr, Fally akosala mosala na ye bien. Bato nyonso oyo bazocritiquer wana baza bacerveau caoutchouc, batika Fally asala mosala. À tout le monde, donc mutu nyonso, même na bato awera natangi nkombo JB Mpiana, musicien tout aza oyenge o Quartier Latin, bakozala wana. Il faut biso tout toya tosoutenir, il faut bazala ko po bakosentir oyo tooloba esalama, et puis ekosalama, bakosentir. Kozala, c'est trop dit. Le 29, nga nazala na Imika na kotala monsieur Poutine ve na nga sele yo aza déjà awa. Nayebisi bana Kini mobimba, boyeba Fally aza moto ayebaka bien, botika ye asala mosala na ye, bocritiquer ye te. Fally aza champion, Fally champion, Fally champion, Fally champion, akozwa disque d'or. Et je pense que eloko olobi eza ya motuya oyo artiste na biso obengaka Fally Ipupa, autrement nga nabengaki Mobutu Aigle, akobeta le 29, c'est une fierté pour nous. Mais kozala, c'est trop dit. Le 29, nga nazala na Imika na kotala monsieur Poutine ve na nga sele yo aza déjà awa. Donc le 29 eza invitation, et puis nabosana te na basportif, eza moment de joie. Venons nous amuser, passer un moment agréable, écouter de la belle mélodie, danser sur des bons rythmes rumba et danse oyo nyonso biso toyebi, tosepelaka nango. Eza moment de réjouissance, tokoya na esengo, tokozonga mpe na esengo, et en dehors de toute polémique. Nous en profitons aujourd'hui à l'occasion de l'anniversaire de notre président Eric, qui est un encadreur de la jeunesse congolaise, un grand leader kinois. Nous en profitons aujourd'hui pour parler des actualités qui dominent dans la ville province de Kinshasa. En tant que Kinois, en tant que leader, Fally Ipupa du Cap La Merveille, qui est aussi un ami et un partenaire privilégié du président Eric, qui va nous faire plaisir le 29 octobre au stade de Martyrs. Une fois de plus, bon anniversaire, président. Merci, merci, Maître Peggy. Président, permettez ngai vraiment tosola yango en parler kinois na Indusa, bayebi na bacasquette ebele, mais bakinois lelo bazwi occasion ya koyoka yo mpe ya kotala yo kozwa mot d'ordre en tant que grand leader kinois, en tant que encadreur ya jeunesse oyo concert ya partenaire na yo privilégié, ndeko na yo oyo obengaka mingi Mobutu, Fally Ipupa, le 29 akosala plaisir na bakinois. Mais lelo eza makambo bafrançais te, VIP ekozala nango baprésident Eric, bacadre na ndenge na ndenge, mais petit peuple oyo elingaka yo, jeunesse oyo oyo encadraka, jeunesse oyo oza koaider chef de l'État mpona korecadrer jeunesse mpo kuluna esila na mboka oyo, bayokelaka yo nini? Bakino bako retenir par rapport à événement monene oyo ezela biso? En tout cas, Maître Peggy, merci beaucoup na opportunité bopesi nga nasola na bandeko na nga bakinois, basportif partout place bazali, napesi bango mbote. Et je pense que eloko olobi eza ya motuya oyo artiste na biso obengaka Fally Ipupa, autrement nga nabengaki Mobutu Aigle, akobeta le 29, c'est une fierté pour nous qui sommes d'abord bacamarade na ye, bamélomane na ye, parce qu'au-delà ozala camarade, c'est un artiste qui fait de la bonne musique, qui a fait ses preuves au travers le monde entier, et barésultat nango eza susu ya kodébattre te. Je pense que c'est une fierté nationale. Quoi de plus normal que biso bana mboka tokende kotémoigner ye reconnaissance na oyo ye apporté na cadre ya peuple congolais, ya kotombola bendele, sans dénigrer qui que ce soit, sans créer de polémique, mais il faut reconnaître l'homme à son époque et à son temps. Je pense que eza époque na ye, eza temps na ye, et connaissant l'homme, il a toujours voulu donner l'opportunité aux autres aussi d'évoluer. Je pense qu'aza modèle pour la jeunesse na biso. Toyebi parcours na ye, toyebi ndenge azalaki, place auteli, relation na ye na papa na ye musical oyo biso tobengaka le grand Mopao. Il a toujours eu un discours respectueux vis-à-vis na ye. Je pense que c'est une forme d'éducation pour la jeunesse, la reconnaissance de son parcours. Lelo akobeta na. Na Stade des Martyrs le 29, nous serons là pour l'encourager. Na ba sportif nyonso oyo bapratikaka ba arts martiaux, boyeba ke Fally Ipupa azalaka na biso bande ebandeli na bacercle ya bobokoli, na badistribution ya bakimono. Aza mpe maestro, mwana Bandal, toyebi yango. Même soki akendaki na sport de combat ti mosika te, art martial, mais c'est un bon pratiquant, alingaka boxe, vous le savez. Tokende mpe kotémoigner reconnaissance mpo banzembo na ye toyokaka yango, tobetaka yango, esalaka biso bien. Je fais un appel à tous ceux qui sont amoureux de la bonne musique, bakende, tokutana na bango le 29 na Stade de Martyr, tobina elongo na Aigle Fally Ipupa. Attitude nini bakino bazala na yango po en tout cas oza leader oyo bakino bayokaka, ozali encadreur ya jeunesse congolaise, non seulement bakinois, en dehors ya kozala président ya fédération monene na mboka oyo, mais na Congo mobimba mpe na Afrique mobimba, na monde entier, bato oyo bapesaka valeur, barespectaka yo. Moto mosusu parfois mot d'ordre opesi yango nde koyoka mpe baye stade mpe kotonda. Mpo nini président Eric apesi mot d'ordre? Non, ce qui est sûr, c'est que eza kutu mot d'ordre te, mais eza invitation mpena cordiale, parce que eza journée de fête. Nga, mpo na nga, c'est un honneur. Ekoyi na mois d'octobre, eza mois ya anniversaire na nga. Évidemment, tosolaki nde na ntongo, ça aurait été agréable gazala na biso lelo, mais de là où il est, je sais que nous partageons ce moment de joie ensemble. Donc le 29, eza invitation. Et puis nabosana te na basportif, eza moment de joie. Venons nous amuser, passer un moment agréable, écouter de la belle mélodie, danser sur des bons rythmes rumba et danse oyo nyonso biso toyebi, tosepelaka nango. Eza moment de réjouissance, tokoya na esengo, tokozonga mpe na esengo, et en dehors de toute polémique. Mais après événement, tokoya na beau cadre mpo nakosi na publicité te, mais faut quand même tobisa bakinois ke place moko ya bien et puis ya retrouvaille ya bahaut cadre, baoyo bazala vraiment en VIP, koya kobatama, kosolola, kofêter clôture ya anniversaire nango awa, mwa eloba mpona mwa beau cadre. Non, merci. Donc cadre oyo eza, tobengi yango La Touche du Maître. Eza cadre moko restauratif, eza cadre oyo bato bakoya kolia, kodécouvrir bambisi oyo eutaka na mboka na biso moko. Eza bambisi ezouta Mwanda, eza bambisi ezouta Équateur. Toye kotya mwa accent. Donc mingimingi awa eza makambo etali mbisi. Donc eza chaîne moko ezofungwama avec plusieurs restaurants, ekofungwama na nkombo ya Touche du Maître. Donc bandeko, baninga, les amis, bakulutu, baleki, sentez-vous le bienvenu. Nayebi que le 29, après Stade de Martyr, ebele tokozala mpe po tocontinue peut-être kosepela na Mobutu. Merci. Tozota mingi te po prochainement na inauguration ya Touche du Maître nde tokosola yango bien, toyeba pourquoi Touche du Maître. Est ce que maître ya arts martiaux to maître ya kolamba mbisi to ndenge nini wana? Wana mwa réflexion moke. Touche du Maître ya kodame to ndenge nini? Et puis particularité ya Touche du Maître eza nini? Mwa yango nayebi te soki mwa flash tokozwa pia biso mwa guwa. En tout cas, flash eza mpena ndenge olobi, tokokuta yango na prochaine émission mpo tolobela Touche du Maître. Eza vision mobimba. Pourquoi maître? Parce que chacun na domaine na ye, il faut à exceller, et maître signifie maîtrise, maître signifie transmission. Donc lelo tolingi totransmettre na bajeune une certaine culture oyo ya biso bacongolais mpe tomatisa yango na niveau international. Yango tobengi yango Touche du Maître. Mais évidemment, maître wana mpe ezobomba mpe ke kamba mpe eza. L'adresse, c'est où? Nous sommes situés sur l'avenue des Palmiers, sur le numéro 3825, à côté de Foner, donc sur le tronçon Haut Commandement et l'avenue des Palmiers. Kinoise et Kinoise, botala sikoyo comment est-ce bakinois baréagir. Nga naza na nga mutu ya mutu te, mais bafanatique ya bamusicien tout balobi à travers micro ya Bill Moke. Suivons et tozonga biso nyonso na bandako, to se préparer mpona le 29 octobre na Stade de Martyr avec Aigle Mobutu Fally Ipupa DiCaprio la Merveille. C'est parti. Oui, je m'appelle Merveille. J'aime tellement Fally. J'aime Aigle. Hein, Tokos. Donc, je suis la fan de Fally, disons quoi. Eh. Ici, nous sommes Lemba, sur commune de Lemba, Lemba Terminus. En fait, sur l'avenue Fouloula. Donc j'aime tellement Fally, j'aime comme dans ce cas, hein, bloqué, bloqué. Donc j'aime tellement Fally. Donc oui, si Dieu le veut, je vais être là, je vais participer aussi dans les conseils de Fally. Donc je serai là. DJ Wizia, DJ Espace Bel Air. Ouais. Nga bena fan numéro 1 Fally Ipupa, warrior pena aventure te, ya blague te. Wana bato bayebi makambo te. Au terrain de eza calme, yo moko omona deya bamambo eza partout partout kini mobimba. Bamambo yango oyo sake biso mo deya bafani na ye, promotion ya deya su ya makasi. Donc eloko wana ekobukana fo deya batya deya baambulance ebele. Donc babiloko ya sika na kuta eza ebele, deya basie yo déjà na ekobeta ta toprésente susu disque d'or. Donc mystique, banzembo eza ya danger, kutu tokoloba te, comprendre, aza leader, kutu tokotiela commentaire te, somo kutu ya fantie. Awa toza juste na Lemba Super, na direction ya Rwimi. Toza juste ngai de passage te, mais naza na mwana Lemba, né grandi na Lemba. Nga nde na boye na fan pena to so na bina marché mo te, na fan pena ya maison mère ya Vensone, mais na mwa gauche droite te. Mais après vie na nga na soutenir mingi mpe vie na ngai Jésus de Nuance Ferre Gola. Mpo na vie na nga Fally, nayokaki baprogramme nyonso ya ndule oyo eza le 29 na etaki ya biso mpe bafani ya Vensone, tobaki te fo totia mwa maboko mpo aza mwana Kini, mwana Kini, acongolais, aza congolais ya ngambu te, aza Brazzaville te, aza so nani te, aza européen te. Yango tobaki biso tu bana Gen 7 en direct de Ferre Gola, tomeka kosala un tour wana, tomeka mpe kosoutenir ye na biso tu bana maison mère, tomeka koya wana te. Omoni so tobi tokende yango na bandenge moko boye ya bagauche droite te, mais totali par rapport ya makambo nde ezokoévolue na Congo, totali tokosoutenir bato nyonso, n'importe qui te, mpo tozalaki na Wenge a ebetaki, tosoutenaki bango na RV na biso Fally mpo abeta. Malgré tout toza bafani ya bave na biso, baJésus de Nuance, baventone, mais Fally mpo aza mwana mboka, fo totia ye maboko, tokotika ye te. Yango susi na ngai, nabengi bana nyonso ya Jet Set, nabengi bana nyonso ya maison mère, tosoutenir Fally. Aza musicien ya mboka ya RDC, ya Congo, aza étranger te. Topusaka pembeni na ye, totia ye maboko na asiri ndule wana eleka nango na kimia, makambo nyonso ezala nango bien. Place vie nanga Fally aza kimia mpe eza ya le 29. Nga na wario, cela veut dire eza Fally Ipupa. Donc naoyoka biloko yango, bapolémique oyo balobi nini mpa nanga kutu etalanga kutu te, mpo na yebi esimbaki déjà. Oyo tokoki kaka koconclure, esi esimbaki déjà, tosilisaka mission en tant que warrior. À tous les warriors bayoka communiqué, makambo esi esimbaki. Fally Ipupa ya koloba kutu mingi eza te. À tout le monde, donc mutu nyonso, même na bato ya Wera, natangi nkombo JB Mpiana, musicien tout aza Wenge o Quartier Latin, bakozala wana. Il faut biso tout toya tosoutenir, il faut bazala ko po bakosentir oyo tooloba esalama, et puis ekosalama, bakosentir. Stade Martyr, Fally akosala mosala na ye bien. Bato nyonso oyo bazocritiquer wana baza bacerveau caoutchouc, batika Fally asala mosala. Nayebisi bana Kini mobimba, boyeba Fally aza moto ayebaka bien, botika ye asala mosala na ye, bocritiquer ye te. Fally aza champion, Fally champion, Fally champion, Fally champion, akozwa disque d'or. Biso mpenza Wenge Gaulois nde yeyo mpenza, bavrai bagaulois, basoldat mpenza ya le padre, eh? Autorité morale ya bachanteur tout ya Congo. Donc Ferre Gola, bana ne biso yo bébé ke S4 petit Ferre. Bon, oyo ngai nakoloba etanke père na biso, ndenge apesaki biso baconsigne, eh, babonne chance na mwana mai abeta esimba, esala mpe kaka bien, eza lokuma mboka biso mpe. Date totie nanu te, kozala c'est trop dit. Le 29 nga nazala na Imika na kotala monsieur Poutine ve na nga sele yo aza déjà awa te, azobundisa te, ye mpe atiaki date na ye ti le 25. Bana tu ya Wenge, bagaulois nyonso, bagladiateur, toya wana na Imika tosoutenir monsieur Poutine sele yo, papa Mapasa aza wana, boya bosavourer bakilelo ya sika. Oui, bon, malgré nalobi Kakol de cœur avec Ngiama, mais ma vedette préférée est d'abord Ngiama et après Fally Ipupa. Ngai na Serge Mangala toko appuyer eloko wana parce que ngai naali porte parole ya Serge Mangala donc toko appuyer yango na ndenge moke te Ipupa. Mais oui ata ngai moko nakozala nayebi ke akotondisa stade.